Mbote Nabino de partout, Bisika Bozali et Belé pour Kolanda Quel Boule Magazine et Sika Bozora Actualité Nyonso. Ezali Koleka Awa na République démocratique du Congo. Tika Tobi Sabino qui est chef de l'État, il y a RDC Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a présidé Conseil de sécurité extraordinaire et Sika Babeti Masolo Italie Nord Kivu Tokozongi la yamona ba détail Nyonso en édition na biso Ezali Kolanda. Tika Tobi Sabino que semaine et l'équipe batu ba loka ki ke biloko ya kolia ba vivre frais pe ba surgeleza ya kokita na wenze kasi lelo ba mama ba kende boye Bakouti foin ezakara na même prix bozo ba détail na reportage oyo. Conseil des ministres ya week-end passé établi qui pèse sur makambo etali social ya ba congolais mingi na biloko kolia et sika ba congolais bazwa ki nouvelle que biloko lokola carton ya soso et kokita talo et côté kama na marché à ville province à Kinshasa pe na Congo mobimba na $10 américains ndenge moko na cuisse de poulet Thompson pe ndenge moko kasi bakinoa balamuka ki lelo na 5h na bulke lelo kudi ya kusabalala bakita na wenze boye fenta mavuba bakuti ba prix échanger te ba prix etikala kaka ndenge zalaka veut dire carton ya cuisse 53 000 francs congolais veut dire $25.3 rognon 35 000 francs congolais veut dire $15 P. Thompson Yambongo et bandi na 70 000 francs mata soso pendeng moko donc prix ata moko échanger te ba mama batomboki yoka communication na bango biloko lokola ndinga teka kwisi boy kato kuso ndeko soma erwana ya kana na $10 ezaki loka 15 000 francs congolais erwana $10 mais le oyo prix ya kato kwisi eleki na $. Donc kato teka bobe fisa 2000 francs 1500 basali publicité belé na ba TV ba lobby toye marché mangu tobi toye na totala ba bile so seka semulu 15 000 o biloko ekiti toye to biso boko saka biso poani bati na to fona kana passe na biso te to meza na passe ko soka ekiti ekita te so ekiti te boti ba longo kosa conception na biso te boye biloko ekiti na ye mangu na zabo na ye na lolendo nyoso be na ye na kuti Thompson tande matita na mesa ekiti na ngote batu pe batekaka bongo na ba chambre froide ba communiquer boye bato ba yena tongo po basuma biloko to ba biloko ekiti to tekite to vandika to tala na ka boye o ba biloko ekiti o avo ba biloko ekiti ba fala ba luko ba zwa dans solution bango moko so ba solution bango moko kuna ba bike bon siko peuple biloko awa siko boya ko suma ba place biloko na place tel poto kisi biloko na place tel biso siko to koko kende to somba kapo to ya pe ko tekela population na biso. En tout cas, la République démocratique du Congo, imaginez papier à bas prix et tamboli et longo na Facebook et tinandaku. Papa na tongo atiki monga wenze na bulke biloko eza ya kokita. Mama kendeboy. Ema me ba prix za ndenge moko. Ba ozonga na pokwa ba koswa na kosabinote. Ekei Papi Bola qui azali économiste asali lecture sur makambo etali ba prix ya ba denrée awa na RDC bolanda na micro ya Celio Muyoki. Ce qui gouvernement est mon na qui va mesure ndenge on a te alors bato fake ba privé ba ko pe ko ba bon loko a prix tozo kanate biso to kangina ba stock na biso alors ko pe sa pénurie na marché donc biloko ekozala te to ekozala mais prix ekozala kaka ya likolo mais ce qui l'état y est moko pendant que vous jouez la décision parce que gouverner c'est prévoir avant de prendre une décision certainement que bazora temps il y a que mûrir question donc conséquence et vous allez sur l'état est moko à s'engager que à côté sa biloko on a ya quantité à mingi ko lekane ba importateur privé ba salaka à ce moment là vous allez au détriment il y a intérêt à ba importateur en tant que peuple nazo encourager gouvernement parce que c'est une première fois depuis tout va na mboka oyo yomoko yebi bilongo boyebi c'est difficile boyoka ke bakitisi eloko to mais ça toujours na ba hausse des prix et biloko uti boye et mati ata fluctuation moko économique sérieuse ezate mais moi ga biloko ezomata mais pour une première fois un premier gouvernement essaie de faire un pas ameka okitsa ba ku ya biloko d'ailleurs ba annoncer encore pour la biloko te mais même pour na ba transaction aérien pour la ba avion mon la transaction aérienne excusez-moi pour l'avion bah coût ya billet d'avion d'ici là il faut qu'il t'en ait gouvernement à fixer yango c'est une grande première et c'est quelque chose à féliciter bah qui n'est dans sens là mais toujours est-il que na kosenga bango na bi ke bato maele baza mingi kuna ba meka toujours comme mûrisa ka ba décision avant ya kozwa yango pour déranger te parce que mboka pe azaka na besoin
il y a des investisseurs, on a des entreprises, on a pas après tout va foutre un impôt on a un compte pour un fonds propre na budget à l'État. Donc il faut étudier comment est-ce qu'ils peuvent trouver l'équilibre par rapport à consommateurs puis par rapport à et je crois que de cette manière-là les choses peuvent marcher. Mais j'encourage en tout cas cette décision. Suspendre école na église pendant 2 jours suite, c'est Makamboleka na ki bongo kuna na Beni, bozo ba détail. Na reportage signé Jules Tumba. Jours sans école, sans église, wenze ya kokangama, pe ba autorité urbaine ya ville ya Beni na province à Nord Kivu na partie est, ba décréter couvre-feu suite ya des explosions où ezala qui enregistré dimanche 27 juin oyo na ville ya Beni. Nyaliboso ebandaki na Tongo na église catholique moko na quartier Bitili oyo esalaki 2 blessés. P2e et yaki kosalema na quartier Mabakanga en plein centre-ville ya Beni. Kamikaze oyo e causé mort moko pe ba dégâts matériels ezalaki enregistré et belé na ndenge ya kosakana te. Yangonde e poussé na ba autorité urbaine ya kozwa mesure oyo pour na kokanga ba école, ba wenze, ba église pe ba interdire rassemblement nyonso ya batu ebele nyonso oyo kaka pona ko sauver population ya Beni. L'état batala basala pe banquette bayeba nini yango ekozaki explosion ya maison d'armes oyo ya ville ya Beni. Keyo, oui. Général Silvano Kasongo week-end oyo asali ronde na ville province ya Kinshasa esika a interpellé batu nyonso oyo bazali ko respecter couvre-feu te bozo ba détail na reportage oyo. Constat ezali amer na ville province ya Kinshasa, batu misusu bazo négliger, batu misusu bazo ndimate ke o maladie ezali. Lokola awa tozali na kitambo magasin, Général Silvano Kasongo aye ko surprendre famille oyo bazana matanga kasi concert ezobeta miziki batu kutu o distanciation bosana o kashne bazola tate aye wana interpeller bango alobi miziki fermer les bancs miziki ekataka te ekati chikicha cha mbala moko abandi ko surveiller oyo alata kashne te bakangi ye yakawa futa kitance na yo simosombi kashne olati ndenge bozali komona présence ya DGRK Félicien Kuluta ye moko wana na Pointe azali kozwa azwi mbongo akati kitance ndeti abozali komona mutu aboyi na ye bakambu aboyi voilà apesi 10 000 francs na ye kasi ya dollar bakatele kitance mbongo ekoti na kesa leta ndengo moko na wewa oyo pe lisusu bakangi ye manka cash ne ye pe kaka abimisi mbongo ba wewa bino mo boyebi ezalaka finana abongisi 10 000 ekokakate ekoki afuti kitance kolongwa wana destination na Bandal bino moko boyebi bana Bandal ndenge babengaka Bandal c'est Paris bazalaka na mwa kitetu tokomi na chez les boss bota la bino moko na mupanzi bangandanta bezali kosala ndenge mona ba cabine ba charge de téléphone ba interpeller bango kaka ndenge zalaka kaka na Bandal wana na Inga bakangi batu bafutisi bango bakitance au moins bakangi mutu oh naza honorable honorable bonjour o tu as héros ba solo list manango futa kitance awa bakangi papa oyo akomi ko babata na o tozana 20h50 soki be kwiti yekanda yebi Général Silvano Kasongo fini téléphone alakisi papa awa na montre Ernin ebimi 22h58 veut dire 23h moins bakangi mufunge afuti mbongo ya kitance batiki akei bakangi lisusu papa o bozali komona kasi na kata mituka azana kaze ya babière azomela kaka ndenge zalaka baloba boire ou conduire kasi azoko sala boire et conduire donc abeti moi gorge moko masanga moi 2 km te ya terminer salemba bakangi ba jeune o bozali komona o bauti matanga balati pe noir Général Silvano Kasongo tali amoni pena ya solo ke bauti matanga nani akufi mama bon ça va mes condoléances kasi bofuta kitance bafuti ba kitance na bango ana pipo bakei ba oyo bazalaki na mbongo kofuta amande te bango yo ba memi bango kiyendi ti awa na commissariat wo botala bino moko batu bazali kokita bazokotisa bango awa na Ipekin
esika bakolekisa butu na bango tala ndeti oyo marié s'il vous plaît na robe soirée na ye azokoka yango kasi azangi 50 000 francs ya kofuta quittance bino moko boyebi après feti mwampia kekotaka ta ndenge azobenda botala bato misusu bakangaki bango oyo misusu balali deja awa biengol babosani kutuke baza na commissariat bakokami na malili ya juin oyo eyosala mwa elengi ekei central ya Kilubi ezali bongo na batravaux ezali kosalema tozali na Olomami bozo ba détail na reportage oyo. Toujours na cadre ya ba réhabilitation pe modernisation ya ba centre hydroélectrique ya SNEL, DDG ya SNEL Jean Bosco Kayombo a dépêchaki délégation ya SNEL et kita awa na centrale ya Kilubi à 120 km ya ville ya Kamina na province ya Olomami et sika ba travaux ezali kosalema pour na réparation ya groupe 1 P3 délégation conduite na Bobo Mbombolona bayambaki bango epai ya Mesengoi Musui Benjamin DPS ya SNEL na réunion na bango basalaki ezalaki question ya ko briefer bango ndenge évolution ya misala ezali kosalema directement bakiti awa na centrale esika ba travaux ya réparation ya deux roues ya turbine pe ya remplacement ya pièces ezali kosalema na ba technicien qualifié ya SNEL. Il faut koyeba ke centrale Kilubi construit pe mise en service na yango et salemaki depuis 1954 ezali propriété ya armée congolaise. Ba pesa gestion na yango na SNEL avec 3 groupes avec une puissance maximale ya 9 MW, c'est-à-dire 3 mégas par groupe. Pour l'instant, population ya ville ya Kamina pe base militaire ya Kamina baza électrifié grâce ya G3 oyo ezali en service. Ba travaux pour na G1 et commis déjà na étape ya remontage dans quelques jours yango pe kokota en service. Le message c'est celui qu'on a tous les jours, de demander à la population de faire confiance à la SNEL et de voir que la SNEL a des ingénieurs qui ne dorment pas. Ces ingénieurs se donnent corps et âme pour réhabiliter les machines, quel que soit leur âge, de manière à servir la population. C'est ce que vous venez de voir. C'est vraiment un grand génie congolais, ça. Ce que nous venons de voir là. Et nous pensons qu'après avoir fini le premier groupe, le deuxième sera en service et la population sera satisfaite. Tala! Bondi belanga ke Jean Bosco Kayombo azali kosala musala makasi po azali ko réaliser vision ya chef de l'État Fachibe beton ya kopesa courant na RDC Mobimba po awa tozali na Kinshasa te mais ezali na fin fond ya République démocratique du Congo na Olomami na Kamina na centrale ya Kilubi ba travaux ezali kosalema kitoko pe na mikolo ezali koya capacité ya 9 mégas et kozonga na centrale oyo eza kaka question ya moyen nécessaire pe volonté ya kosala musala kitoko. Ekei na kosa bino te saut de mouton et résoudre nango problème ya embouteillage na Tchangu te boto ba détail na reportage signé Gauthier Mbongo. likambo etali ya embouteillage na Tchangu pardon fo lukela yango kombo population lela boyebi depuis babanda kosala saut de mouton ezali kaka tozela saut de mouton espérons qu'embouteillage ekosila mais waya saut de mouton depuis esila onire bakisa susu embouteillage bo différence ya malongo ya lite tala dimanche niveau bato basufri tala mituka ndenge ekangami bato ya makolo nde makolo oyo ezolakisa ke misala mosusu na mboka na biso esengaka kofesana na mwa technicité po saut de mouton esili mais embouteillage esila te tala bato niveau basufrir en tout cas oyo onire fo bacrée so eloko mosusu po embouteillage ya Tchangu ya normalité soki mpe mami watamutaka ngango oyo eyebana kaka tala niveau population asouffrir mais saut de mouton esilaki ya normalité keyo Winner Loto occasion pour na Congolais bakoma bamvuandu ba riche bozo ba détail. Winner.bet présente Winner Loto. Fini wana bozo beta. Winner.
Bonsoir à tous, je suis très heureux de vous retrouver sur ce plateau Winner Loto RDC. Ce soir, je vous apporte des grosses sommes en vue de transformer davantage votre vie. Il s'agit de 15 250 000 francs congolais pour les Win 4, mais aussi 32 250 000 francs congolais pour les Win 4 doubles. Vous devez donc choisir que 4 bons numéros sur votre ticket. Alors si vous l'avez fait, moi je vous dis bonne chance aussi pour la suite. Mesdames et messieurs, cette série se déroule sous le contrôle d'un huissier de justice, des officiels Winner Loto, mais aussi d'un public témoin. D'entretien, nous accueillons tout de suite le 42 comme notre tout premier numéro. Alors, de quel autre numéro sera-t-il suivi? Prenez patience, le 34 est donc notre deuxième numéro. On avance pour accueillir cette fois-ci notre troisième numéro qui va devoir sortir de la sphère. Et le numéro n'est rien d'autre que le 43. Il ne nous reste plus qu'un seul numéro pour cette très belle soirée, mesdames et messieurs. Regardez. Le 14 est donc notre quatrième numéro. Mesdames et messieurs, je récapitule. Si vos tickets, il fallait nécessairement trouver les 42, les 34, les 43, mais aussi les 14. Avez-vous trouvé cette très belle combinaison gagnante depuis la maison? Si oui, moi je vous dis félicitations. Sinon, retrouvez ici le Jibi qui l'a déjà demain mardi pour un autre numéro. Prenez soin de vous. Au revoir. Atekaka maboke mama Yvonne aboya na ye sombelanga pesanga kabelanga malgré état na ye azali personne vivant avec handicap. Mama Yvonne asala la cop na ye na kati ya boa tuko kamwa bozo ba détail na reportage oyo. Mai ndombe oboka mai ya mwindu tala yango ekenda sango ndenge bozali komona place oyo ba reporter ya quel boule mag bakutana kina mama Yvonne nde bozali komona. Mama Yvonne nazali bongo personne vivant avec handicap mais aboya na ye kisopeka boye bezalaka abatu mususu balaka soka zaka mena moi défaut na liboko akomi bisenga senga na banzela batandamaka. Mama Yvonne te retrouver na mboka o babengaka bokone na mai ndombe tala ye wana musala na apone akoteka bongo maboke boyebi bato basalaka bongo voyage na nzela ya mai mingi lokwa bamataka na babwatu misusu pe bamasuwa sa depaka ya bozwi na yo tala mingi soki baye base retrouver pa mama onde bozali komona mama pe arataka te bien bwatu nonde bozali komona ye wana azali kosema mama betima tande azali kobenda ti kota kokutana mo ba client ye wana kope sala maka kitoko awa mais copie ya mai bobi kezala na risque makasi mais mama Yvonne azali mama moko très courageuse azali kosenga na basi mususu to pe batu mususu bali na ba défaut baluka mbongo batika bisenga senga joka communication na ye za mboka bokoni ngana za mamu ngala ifo nazo luka na za na Congo na za province ya Bandundu na mai ndombe puis na mai ndombe ya ngwana eko luka naza firme ya kosenga senga te naza firme on naza na mayele ata makoleza pasi mutu na ngezo sala esenga na ngana débrouiller na luka yango nazo sape bandeko na ba firme il faut ba luka batika makambo keno senga senga obe sa réputation mboka yango na ngana osa maboke nazo teka na bwato pora zo moya kobika oui soki koke semi na bokoni bayake para ngai vraiment ngai siège na ngana tera bokoni vraiment nazo lesa population zo uta Bandundu Kinshasa wapi maboke na bokoni. En tout cas ezali ya ko encourager po réalité ya Kinshasa boyebe komara somme taza moi défaut akomi bisenga senga kita mata midi soir surtout na banzela bare mais awa tala mama ninga azali kobaluka na mai ye wana azo baluka azo sala cop na ye boyende ezalaka et servir na babino bato ba bisenga senga surtout na boulevard hey batonda wane bele omonaka pesa nga toka aza mwa kana ye surtout pona bato ba na problème ya misu moi liboko tala exemple yango oyo mama azo luka bongo yo ke yo boutique Neema abuki mbongo asolde biloko ezali kotekama na prix ya moins cher kasi mingi café bifle pona bopikiliki bwa bokundu bonzoto. Papa mama soki babombelaki yo tika na yebisa yo ke eye ba rivage eye ekoti na kati ya boutique Neema boutique oyo boyebaki liboso na premier shopping mall lelo ekoma awa na boulevard du 30 juin kaka na immeuble Taba Congo en face ya alimentation Regal soki oye okozala mobimba okose retrouver biloko ya ndenge na ndenge koti mpona bamama bapapa ya kosamba eza te bamafuta baparfum
bilamba surtout tika na yo ezala ya bapapa ya bamama na ya bana solde ya kosakana te esalami kote bilamba meme basandale bachaussure ya kitoko mpo na fete babasket mpo na sport nyonso ya kitoko ya malonga ezali baoriginaux ya kosambeza te boya kolata bilamba ya Louvre ya kato ya Chine yaka kolata bilamba utu mikili ya poto e ya kalite ya kitoko bapantalon kaki bajin bachemise bakilante nyonso kose retrouve eza na kati ya boutique Neema okanisi sili tete na boutique Neema ekenda sango pe yebana po na produit PCC na bamama bakoma kosepela tongo midi pokwa jangoyo Café Buffle oyo ekopesa bopikiliki bwa nzoto papa azala makasi po asala mosala kitoko na tongo alamuki na nzoto kolongono mama azala na esengo sourire na libota boutique Neema yo nde koko nzambe mokonzi ya kolatisa bana Kinshasa balata kitoko bapakola mafuta malonga ya kosambeza te ekeyo na Bandunduville commerçant batimbela cop kasi moyen de transport na bango ezalaka bongo vélo kokamwa kinga 4x4 kuna eza na impact na ndenge defote vélo ezali moyen de transport oyo esungaka bandeko oyo basalaka baaffaire na bango na bavillage lokola Bakata, Nyoki na province ya Kwilu pona komema ba marchandise na bango tina Bandunduville pona koteka yango. Kasi problème ezali awa ezali nde eta ya ba velo yango oyo esungaka bango na trafic mawa. Tala velo yango ndenge ezali mais etransportaka ta plus de 100 kilos imaginez. Ndenge bozali komona yango boye planche oyo batie abonde chassis yango nde esimbaka velo mobimba na bacharge nyonso bamemaka eta ya nzela oyo bayelaka po bakota Bandunduville mawa tro tala nzela non asphalte imaginez babetaka ta ba 2 jours na nzela soki mpe butu ekomeli bino wana bozali oblige bolala na kati ya zamba oyo tangu tongo kotana bo continuer bonhomme ya chemin na bino mais kasi ba risque ezalaka ebele na ndenge ya kosakana te ndenge bazali boye so pe bakutana na bato mabe na katikati ya butu babotolaka bango ba marchandise na bango misusu kutu basi baboma bango babotola mbongo na biloko na bango boka communication bango mo basalaki eza ka ba 25 km na longwe wa ka ba 11 awa na kumbi mbadi ya fufu na moi pondo po na mema bana bakinolia à mon âge vraiment pour na kumba vélo nazo koka sauter nazo sala donc nazo forcer les autos pour ceux qui ka ko forcer TP moyen pe ndako eliama ezati yango moni nazo sala ponda ko elia bana pe balia en tout cas bakonzi oyo ezali kosenga intervention na bino epa ya bandeko oyo na province ya Kwilu kobongisela bango ata nzela ya makasi kochela bango ata éclairage public kotoyo po courant ezali moko ya ba facteur ya développement soki munde ezali te banda toujours ko continuer ko kufa lokwa banyama po nzela eta mabe ba velo bango mo ba osala transport pe e a malonga te 20 km na makolo kaka na ba condition et a normal te bakonzi so bo intervenir koto ata ko bongisa nzela oyo e sala kitoko makasi po boye mabe makasi yo oui TVC médical au-delà de l'hôpital bazali na fondation ici ka basungaka bato na makambo ndenge na ndenge ba hébergeaka bana kasi bazali na ba problème ya ndenge na ndenge bozo ba détail na reportage signé Trésor tout c'est Maison d'hébergement les enfants de maman Violette à Tete ezali fondation oyo ya TVC médical esika bazwaka en charge bana oyo bakufela baboti pona koluka kopesa bango espoir bango pe ba vivre malonga ba vivre lobi pe bakoma bato bacha bango na ba condition ya kitoko kaka ndenge bozali komona balalaka na ba condition ya bien kobana na ba chambre
koyati na installation nyonso kande bozali komona kolia ba jouer nyonso eza impeccable. Kasi lokola na Congo batu balingaka na bango te batu basalaka bolamu bakoteli bango fiti. Bakei koluka kopanza bango sango ya mabe ke mama Violette Atete na Benjamin Atete bakolo fondation oyo basalaka trafic d'enfants. Or c'est faux archi faux pour mama Violette Atete na maison d'hébergement na ye oyo atangisaka bana pe azwaka bango en charge kaka ndenge bozali komona. Bauti ko interpeller bandeko oyo bazwaka soin pe charge ya bana yoka communication. Lobi ezalaki vers 6h nakendaki kotika bana na classe. Bana batanga na 5-10 nakomi natiki bana kokati na kati ya prince namoni bapapa momi bale batelemi moko ya bouscler ngai ayebisinga oza mokangami natina mokangami na scène o okay belango kuna place tozoke na bakenda na mutu bongo te naza pe na famille bakenda souciette batiki balakisi ba mukanda mombo bayisinga na zabo tolalelaki yo to bandele ko zela yo nesina likamu na set okay belango kuna bosa trafic d'enfants mais biso eza maison d'hébergement de maman Violette Atete eza to boko la kabana madame Violette azui pour aboko la bana et non que pour te kabana yi ateka kabana te. Ngai naza coordinatrice ya maison d'hébergement naza na mikanda nyonso ya bana ndenge tozwa bango na ndenge bazo évoluer mais bato ya mitema mabe o balingi komona bolamu oyo tozo sala pa ya bana te o bolamu o madame azo sala pa ya bana te le ba créer problème o tisiko oyo to ebina mutu na yango te yango to faire appel na média pour que to meka un peu kolobelango pour na ke esila yango na Congo ezalaka nini yango mutu asalisa te mabe mutu asalisa mabe. Imaginez fondation Tatete oyo ya mama Violette Atete na papa Benjamin Tatete bacha forage ya mai pona kopesa population ya Ngiringiri bamela mai moko potable na ville province ya Kinshasa. Problème bazwa bana oyo babokola loyiba koma batu problème. Yango na Kinshasa tope na Congo ezalaka nini bolingi bolamba batu te to nini yango esengami na ministre ya affaires sociales amekanon kokota likambu oyo pe batu nyonso bazali na sima ya dossier oyo tomona bango derrière les barreaux. Eza normal te bano ba osungama na nzela fondation boya bo ambrier te normal te ekei moto akufi na boulevard Lumumba na Tchangu ata Croix Rouge ata autorité ya commune moko ta kotala ye alali kaka bongo kia dikibeni pona mboko oyo. Tala, c'est vrai que muto akufi azali muto ya liboma mais normalité depuis dimanche na moi muto akufaki ti lelo lundi nde bozali komona na tongo ebembe fandi kaka boye. Imaginez que muto azalaki mutu moko ya maladi soki déjà muto akufi et dérangeaka po ekoki pe kobimisa ba maladi ebele mais batu ya quartier baleli depuis mutu ya liboma akufaki awa batu baleka na ngabo ekipa ba service okutu bazali approprié pona ya longole bembe waya bazo beta ngwe ndif na niveau moko sakanete c'est-à-dire suka na kara mais mutu nda akufi boye soko kufela ba maladi ebele yeba kende za ekoki pe ko contaminer po ba maladi ebele bimaka ka boye ya normalité na RDC ngwe ala kanini mutu akufi c'est vrai kazaki liboma mais boko kotika ya boye te ya normalité akufi déjà faut respecter ba Montréal alaka tande botiki nzambe yo déjà na fin ya mois ya juillet ba député ba kozwa mituka kasi contradiction monene ezali na affaire yango bozo ba détail na reportage oyo. Ba mituka oyo ezali koluka ba problème yango yo Hyundai Palisade oyo ba élu du peuple bakozwa déjà na fin ya juillet 2021 oyo kasi contradiction makasi ezali ko régner pona ba jeep yango bolanda ndeti rapporté ya Assemblée nationale ya lobby o mitukeza en crédit kasana banda ko kata kaye mbongo na endambu ekei na nyungu ya mutuka mbongo pe ndambu atika na po misunga nango. Président ya chambre basse ya parlement ye na tour na ye a lobby o eza cadeau ya chef de l'état oyo apesaki bango na retour ya musala makasi basalaki pona kosilisa bongo ngenga ya FCC bolanda ye. C'est grâce à vous. C'est grâce à vous qui avez mis en exécution l'appel. Vous avez matérialisé l'appel du chef de l'État. C'est grâce à ça que
tous les 500 députés vont bénéficier de Dieu. Si on était discriminatoire, c'est Dieu. On allait les donner simplement à ceux qui ont combattu. Les bons combats. Mais par patriotisme, le chef de l'État, il donne à tous les députés. Député, lokola honorable Delice Sanga, ya lobby, aza ni preneur, ni souscripteur, donc ye mbadi arozone yangote. Côté à Jean-Jacques Mamba, ya lobby ezali mutuka ya musala, soki ki député sili, bakozong sango na Assemblée nationale, po ba député baroya, baya kokota, batambola nango. Or, mandat ya député, ezali lokola fonction te, et loko honorable abosani. Bon, na nyonso oyo, entre rapporteur ya Assemblée nationale, na président, na ninde ya lobby ya solo. Asi biloba loba nyonso, oyo ezali koloba na Kinshasa, honorable président Assemblée nationale, a lobby ya tiki binobo loba, po ya loba suste. Ekei! Page rose na édition mokola lelo tika to souhaiter joyeux anniversaire na maman Marie-Thérèse Kabula, maman Tété, mwasi ya pasteur Jean-Marie Mouteba na Calgary na Canada, maman pasteur pe marraine ya ba couple ebele, alela quel boule oyo wapi mama ya bana ebele pe bakoko ebele, mama Tété Kabula, joyeux anniversaire na yo, nzambe pambola yo kende toujours liboso osimba nzete okoma toujours mobange, joyeux anniversaire na yo mama Thérèse Kabula, mama Titi. Aujourd'hui c'est ton jour, nous nous sommes décidés de te faire le bonheur que tu mérites. Tu vaux tellement pour nous que le monde est sans rang, plaisir avec exactitude. Nous mettons tout ensemble, nos cœurs y compris, auto salon l'amour. En ce jour si spécial, c'est nos cœurs qui te parlent. Nous te souhaitons tous les bonheurs du monde, longévité, prospérité. We love you so much, love you so much. Na bastaki basoris na biso lelo, kaka yo na yo. Love you so much. Bon comprendre que tu na suka ya présentation à quel boule ya lundi ya lelo na zakina isongo makasi ya ko présenter yango pona bino. Merci na bino bozalaki ebele pona kolanda yango tika to pesa mbote na Kennedy Kalonga depuis États-Unis d'Amérique alelaka quel boule oyo wapi, pourquoi pas ko pesa mbote na Maya Mukoko la baronne depuis Allemagne, bango bazali ba fidèle ya quel boule kitoko yo wapi, mafuto yo wapi, ba mama boya kitoko yo wapi, boza mafuto yo wapi, lobi bokutana na selu muyo kingana bino tokutani weekend ekeyo.